na kena quartier donc ba danseuse ba vandaka na Mont Fleury ceux qui moi faire Kofi aye to kitina pas maman mi na Zamba to benga ngo Zamba to kititi na Zamba donc ngata te kena ko sela Kofi makana bina pa Kofi te ba de ba biso ngaka ko cinéma ngamti so tali bord ezanga kombo na kati ya bébé guna na kati lata ba maputa na mai bébé guna na kati clip na sala yango na pa Kofi eza so ni po tango finga mutu totala non pe na finga mutu ngasa ndenge mona ngai mais teme internet se bima na on kato lobara ba tala yo yango loba mais so te pe maman na fivete ba kukanite bala na ba sero Adolphe na longue na quartier na tena pas Adolphe ko topesa nga $10 ok na kena to kena Zimbabwe to ti zemeto ya $10 o eza musaini to sala musala mo eza pasi na mo vome kena tika na sama mususu oyo kotela nga mbongo ne na vanda ina komeka mto banzonzi na epa vina nga bil na sene nzonzi na epa vina nga montana na sene nzonzi na epa vina nga héritier watana na betele romolo golf tanga longa pa nani pa weranson batala te barata ba leader no bazaka ndenge moko c'est vrai que babima pena bino ba leader no babima na ba danseuse o no sana orchestre ne da abima na danseuse nyonso leader tout yo mona ke mos ndeti yo za pla bo ba mona ka ba otika ba ke na ba ndeni mo ngezalit sika pardon ba dans l'orchestre no l'équipe ba leader no ba ndenge moko dana ngango ndito tanga na komba ser bibisa na tika ko bina na été à la génération mon ngata sana mukolo na ngai donc na tika ko bina na été donc na yebi epete na yebi ete no yeba ka ba no tala quand même na TV apprécier quand même musana kasi te na tala na TV mais na tika nga ko yeba na ngai été nga bat na yebi za ba fivette na bat na yebi za ba nina vangu o nga na yebi mais nga kana tant te ka te pas ani ndemo na fivette te muto mo ke muto ba finga ne muto aleki bango donc mo ke o finga te fivette aleki bango to mo ke bo finga muto se bo bonki mutana za tina ta ne loto bo finga poani mutu nyonso na mokila za defo boye masoko nde bima pembe mais ça normal et normalité ba c'est bon taille bogo wa te bongo te te bo so te bongo fa va na ka tandaka libala ninga so ka vanda so ba vanda na comprendre ngo pété mais on ta mo za ba ventir au vanda tandaka libala to ke ça ngora bo dans ça lobina kini yo répondre c'est rota la place aux atteint donc ça ka l'autre ça ka ndé bon biso to za batala te barata BBC na fivette na leki te sans parti pris hein BBC na fivette na ni aleki BBC na fivette fivette a mo sikitoko fivette a mo sikitoko makasi ya to tika ba G fivette a mo sikitoko fivette a tono na banana nzoto banana makone tonda batala mo sipala tana to fivette a ti kilo sinda vanda yaza munena ya kati mais sina mipende tina makolo o vena nga kesa ka biso na atinga divine ke tala tambola talukila nga ba chéri tanga luke chéri na luka chéri li kolumne le roi fivette poto na yeso li kolumukira li bassin a bengala nga makasi te ngali nga basa bassin ngali nga basa makominene yo de so no côté li Kofi yo no malambo so kinto malambo fallait pas okima Kofi ngo pe na poto fallait ozala na obeta ka ba conseil mo moneke te age na ngekei fo na vanda na poto mais vandi pe na poto obalite elorote fo luka nzambe oluka nzambe pesa nga libala na vana po nzoto eza libo pa nzoto msoza libala bantu msoza so sala ba aventure te ba obino mo ke libala ezate na poto c'est que on aura fait libabe oyoki musique au télémobile au regretta quand normal danseuse pour sali au pesi le meilleur de toi mais aujourd'hui les foot à malongate na regretta makasi na koma danseuse fana vana na nga ndako mama biso na regretta ngo makasi ya vie moto pona vie mo ya ba pasi ba pesa so valeur te ba leader ba pesa ba danseuse valeur te lilia les rabino ba papa chéra aza makasi na ba danseuse na o rappel so baza pe ba lela ngo solo na bango donc epi ndemo biso pe to lela ndepe ba baza papa chéri ba lela batala te barata nakoleka na yo nabelelaki mwana na Dawidi yokelanga mawa papa Yesu yo yokai makambo zolelisanga na motema makambo matulilanga kala Yesu yo badiplome na ndako mosala eza te maladi incurable balobi kisi eza te libole na koti kobote ezali te nakoleka na yo nabelelaki mwana na Dawidi yokelanga mawa papa Yesu yo yokai makambo
batala te barata. Et voilà, bonjour, bonsoir à tous les abonnés des Bwanga Officiel TV, bonjour, bonsoir à tous les internautes du monde entier. Très heureuse de savoir que vous êtes nombreux, en tout cas vraiment nombreux d'être connectés sur votre chaîne et surtout nos fidèles qui sont tout le temps là. Une fois une émission est en ligne, ils sont là pour regarder, pour partager, pour aimer, pour commenter. En tout cas, ça nous fait plaisir de collaborer avec vous. Donc, des botas l'Arabie, c'est peut-être une émission, une actualité, collaboration avec Kendara Kitsoko. Merci en tout cas. Et oh non, à s'abonner, abonnez-vous massivement sur Bwanga Officiel TV. Et voilà, c'est la vôtre de Bora Bwanga. Toujours quand on est dans ma solo, on est au Yambela Rabino, artiste Nabino, on est au Yambela Rabino, bateau Basala Moussala bien et pourquoi pas aussi analyser. Aujourd'hui, je suis là avec Divine Champagne, hein? Divine Champagne ou Divine la Champagne? Champagne, voilà, Divine Champagne. Divine Champagne, c'est qui? C'est une ancienne danseuse du quartier latin. Donc, abina moi trop, donc c'est avec quel net on met un peu solo là par rapport à Yandoulé. C'est-à-dire moto avant on a grand ayebi c'est quoi la musique. Puis il y a moro déjà à Zwanzela wana a commis na chanteuse pour redécouvrir est-ce qu'il y a nango. Est-ce qu'il y a une voix pour redécouvrir à travers de cette émission? Il faut vraiment ayemba et aussi tout sur là par rapport à Moussala, oh il y a Salaka. Qu'est-ce qui a fait que le lot a changé dans un cop Atikane qui danseuse, Akomanae et chanteuse. Voilà, Torozane on a même plateau. Un grand merci à Papi Tcheli, les potentiels de Montréal. Un très grand merci à les seuls patrons suisses, mon papa Bijou Beleza. Et aussi un très grand merci à Mimi Ndoumé, Mimi, merci beaucoup ma soeur pour tout. Sylvie Kachala, mon caméraman, au fond de l'Ingaï, plateau Nanga, au côté de la Divine Champagne. Cheval vert. Bon par rapport à Souki. Ça va, on est santé? Ça va bien. Santé ça qui toko. On est makambo, lelo yé na Bwanga Officiel TV. Un message na yo pour na bato tout va jouer occasion en Kolanda yo. Bon, il y a des personnes qui font bonjour, na kin mobima partout ba Holanda biso ba na poto. Pas tout le monde a besoin bon. Je sais écouter le Nathan aussi bon. Je sais écouter le Nathan aussi bonsoir. Comme on a Divine Champagne. Divine Champagne, je viens de le dire, mais mission ex-danseuse, la quartier latin. Yo mon nom s'est présenté, la quartier latin, on peut battre ça comme Bima. Bora, Zara danseuse la quartier latin. Oh ngai boy, au salani la quartier latin et l'autre côté. Au bilala banani et l'autre côté. Yo ko fait yebio et l'autre côté. Yo boko c'est la gamme pas battre makamu. To ye banane Divine Champagne. Oh me kapé Robert la biso dans le passage na yo na quartier latin. Qu'est-ce que tu as fait là-bas? Au bina na nzembo nini, na clip nini et ça non. Divine Champagne, avec moi na palin. Avant na palin, tant avant na palin à bina neka na balabala. Venanga veshipa ayo mona ngai. Abi fana me mona quartier latin ko bina oh dozo bina boy. Il faut qu'il tape pas mona na palais ozo cataloguer. Na bina so do ma mère atindinga na kena bini. Yo ko tinda ngape ko kena bini dans la bon ça kuteka na radio kana nzela fona tema na bina. Eh beta dans le vidéo télé bozo bina. Na tema nzo bina ndisco. Il y a un mona ya sala na quartier latin déjà kengela ba danseuse na quartier latin abi fona memo pa kofi ngabi papa na olinga nga hotel olinga wa zwayo beta na koti na kepe na salite se pe ramba se pe do fidi pina mona pina na luka ye do shipa pina tika ye azala afidi pina ye pina do ba guya ba danseuse ne ko ba préféré danseuse groupe ne ba danseuse ne pe ba groupe na ngona luka ne bango pina nga tika la ngabite presque fona ke za bilamba bona ya. Donc je sais pas mais so pena divine kimi yo pe kima habite près à kima te na oyana maman to na zongi na ndaku mama tuninga yo yako sala test boy comme yo tika la ndenge ni faut que ça bilamba yo kota omo okota ngala kena ka tete to ba danseuse ba fandaka na Mont Fleury ceux qui moi faire kofia eto kitina pas maman mi na zamba to benga ngo zamba to kititi na zamba donc nga tata ke na kosela kofi makam na bina pa kofite ba de ba nga ko kosela makamti so tali bord ezanga kombo na kati ya bebe gu na kati lata ba maputa na mai bebe gu na kati clip na sala yango na pa kofi na kuta de ba sa kutu clip na ngo nyonso mais maman atenga mais bibi chez bibi na betango trop de voyager na kofi okenda wapi voyage ni chi libumbashi na kena na Virambo ba pays na super ba sisika ba kikwit ba nini tokenda. Ça c'est très bien. Au Koloba awa, c'est vrai que non tango ya ki via lobi faut yatika là vraiment. C'est-à-dire que non fona ki enda récupérer biloko na ngana tango kenda ki oye pe na biloko na yo. Et bande ko lekande ni na bateau yo ba danseuse yo kuta et déjà kuta ba nani yo ba yambaka yo pa Koffi Olomide. Bon biso ya kanzile mona ba Janine
Rita so nzela moko donc tokutaka loka neti ba Baby Brown tokuti ba Valérie Vandos tokuti ba Céleste aza Angola tokuti ba Nina Vangu na mitu aza peta aza libanda donc ba yo Italia ba mami tazoma batnakuta bango wana mais ça là ina ngo rancune te ça là ngo pe moi monte que non mutu mo aye jeune fille mo aye boye fait pas les liens fort aya bo ndetse ke ko longola biso place monte aux alaraté et ça là pena passe po ba pesa nga bolai ba boka na kata piscine nga zo bolai ya mo na le karano lo ba mama carte te po na zo bolai na kata carte ba ninga nga ba na pesa nga bolai ba boka na kata piscine ouais bi po na jete na bo na jete na sanda kutu maya makilasa wa mate ba bimisa ngai wana bi na concert Nicolas piscine ba tindiki yoto ni no blé ezaki blé donc ezaki tour par tour nga peton ba yaki na pesa bon blé ezaki bon donc ba ya ba telemi ba yo ba telemi na ba pembe na piscine ba Baby Brown nesco mo bo mo na kata ya piscine wana blaisage donc so ozongo te se oleka kuna te kuna pena suka bakatanga suki ye mo ne vera mbaye tanga mo ifaso bakatanga suki mabulu abenga siko coiffeur abia mo coiffer nga siko na ndinga normal silika vidi boko kate suki be pula nini na seni makamba boy donc bolai amoni ke dans ça côté ya musala mais na kata musala ba bolai maizare akati kati te bolai le ke makasi ba danser na ba bolai ba pesa biso ya président est monté ya biso mo ne to kutana nga peta on avandaki ba o ba yaki na sima na pesa bon bolai et pose le colon na zo le colon et bon yo lobi ya ba danser à part ya président yaki sous musus o ya pose ko ta payer peut-être tam sous beaucoup yo kana na salaire te ako peso $100 le lo pour $100 a peso mwana kuna donc ba c'est bien vraiment en tout cas na ba orchestre na ba musicien nyonso il est vraiment ba ne ko respecter au foot à batu $100 en danseuse. Danseuse ni $100, on doit $100 pas profiter, on doit $100 on en loba. Chaque mois on doit $100 on en. Mais $100 on peut combien que sur le lot le ben on nous huité. Et on tina que na longwa. Dans tout le banavi na yo orchestre oyo sala à part ko longwa na ndako. Orchestre oyo sala ezaka na quartier latin. Marobinati. Na yeba marobinati. Nde na yaka na tourna da mutu mtana sikuna na quartier te za mutu mtana série na. Ba musu baza pe ba beta ta nzembo moro ta beta te mais abira danser za ba concert. Donc mutu mtana ndenge ne vera mazuki la on en salle on en salle donc mutu mtana ndenge na e. Ta mona ke mutu rekitara ba danser ze beta su ba 50 âge. Yanda kunae. Yimo ka biti na 50 na biki na lokabola ba onda pona ba concert to mata pe bisu nyoste. Biblele bo matibo le bo matibo so ko testo te koyate. Bon peut-être na longwa ki wana na kepa kese na zonga isu quartier la terre. Toi to combien ko vanda libanda. Na ndo ya quartier to ya ko zaki pika ko futa e ba $100 wana moi na longwa na quartier zaki $100 na zongi suka bon. Na boîte ça. No longwe na yo po mbonga ngo yo zo sala ozozwa na yo lifuti te no décider o longwa na yo. Ya décider na longwa. Ya on peut ngisa ba fana po fana ba msu bazo komela ngai. O divine champagne o loba makamba quartier te pona nini. Divine champagne o loba makamba Dolph pona nini. Divine champagne o loba makamba Kessia pona nini. Le capé pas Dolph. Na le cap na. Divine champagne o loba na lobaka po na moni o basalanga ezala mabe Adolphe na longwe na quartier na tena pas Adolphe to pesa $10 OK na kena to kena Zimbabwe to utizeme to ya $10 o za musainto osala musala mweze ya pasi na mwe vome kena tika na sama mususu oyo kotela ngambo nde na vanda na kuma kamta banzonzi na epa vina nga bila sene nzonzi na epa vina nga montana sene nzonzi na epa vina nga héritier watana na betele romolo golf tanga longa pa panani power and sound so ça dit que na fana la orchestre te na leka la sala nzonzi on ki mo bateke o baza ba danser la quartier te ba lo ba bongo te parce na la sala clip na bili boy pour nga beta 3 clips na bili mais na fana na orchestre bili te na na sala bombe na montana mais na fana na orchestre montana te na sali album na vient na nani kabose mais na fana na orchestre na été Christian Lema tanga uti poto mta papa o mba na kina difficile nga clip donc so na ko ko misa ba na ko misa ba benga ngoni na mutu ba image na nga ona sala sala na danser na koti mbongo trop na Congo faut ba pesa nga tambo mais na moi ke lora malongo za te moi ke na lekara na boena loba mais ba fana ba ko ya ko silika na beta masolo na nga ba yeba ke livi na koti mamba oyemba lobela trop makamu na yo ba fana nga ba silika ya mona ke na ba kisi makamu oya ba muzinda ba musique na kota ngo sute lobela yo mo ndule oui to ko yana mamu na yo parce que yango nde makambo en tout cas yango nde sali ke to fanda a to lobela parce que Divine a changé cop. Et là on est ça là. Quand on monique au réclama, Moussa lozo ça la considération et ça t'es à la niveau danseuse bon voyage à mais bah faut $10 et pas Dolph et ça soni parce que Moussa il y a pas de son métier au moins mon fois lié à canal foot ya Moussa na eba loba na moto kinayo nde okozua. O regretta ka koloba ke ndengo loba o banda ki koza danser c'est que le morotala ka ozota mwana nzela oyoki musique au télémobile. O regretta ka normal danseuse pour sali au pesi le meilleur de toi mais aux huiles foot à malongate.
na reggaeton makasi na koma danser fa na vana na nga ndako mama biso na reggaeton ngoma kasi vi moto pona vi mo ya pasi ba pesa so valeur te ba leader ba pesa ba danser valeur te ba papa chéra aza makasi na ba danser na o rappel so ba ba lela nga solo na bango donc et puis ndemo biso pe to lela ne pe bon ba papa chéri ba lela donc ba leader no so ba za ndenge moko c'est vrai que ba bima pe na bino ba leader no so ba bima na ba danser o no so na orchestre ne da bima na danser nyonso leader tout yo mona ke mo nde tu za un plat ba mona ra ba tikao ba ke na ba ndeni li mo ngezalit tika pardon ba dans l'orchestre no so l'équipe ba leader no so ba ndenge moko. Et là qu'on a remarqué, bah danseuse botika là jamais koloba bolamu ya ba leader na bino. Est-ce que bolamu ata moko ezala raté surtout bino bouta na quartier latin ezala ka via bimana biso via bande ko kanga biso via sala biso boye via beta kangai via sala nga boye via bolamu ezala $100 aussi $100 là et s'il y a on a $100 tindika chakal ya Monique papa Nikes mananga na Suisse balanga oko dans orchestre bon te faut longa papa René Labé na Paris ayebisinga te divine faut longa orchestre boeza bien te za moi si faut oye ba ndengo OK aider maman nga na futela maman na ndako na ki para baleki na ngato baleki na ba 5 na sima donc ya liboso so donc na kenero luka poto zaki na vie mon boeza ki moi passe na ke kota musique siko musique on peut na kota musique on est na mi boma lisusu. Donc la monité, vaut maintenant le place la monnaie qui n'a aucun de bien qui tambola bien. Oui, ça c'est très bien. En tout cas, tu revends dans la mambo. On a mais tout le monde est là, moi ils ont réuni dans internet entre anciennes danseuses, entre eux aussi mbaté, na côté déjà pour dire dans mambo ba Fivette, tout le monde ba BBC, ba reçoit vraiment entre bino. Et là on est les en fait, ba Mamoudo, ba guerre mort entre ba danseuses. Oh tonga ba tout, oh songi Fivette songi. Nani boy, ba ko finga na izana kati wana. Yo etant que concert na bango camarade na bango loni okoloba neti el kamneti ya ba Fivette na ba maman neti maman mtu mako finga Fivette te na ta normal ngana na l'équipe mam na propre ngamo na divine l'équipe mam na propre siko Fivette na OK moi mam sur bateau ba finga Fivette ba ebi te ngasko na ebi ah bon ngana bi Fivette na vena nga mulo skanto tonga no ya pa fitu na avant na ba no kazaki na quartier latin na ndo bange déjà siko mutu mo na yora soni donc moi répondre déjà dépend mon eza soni po tant ofinga mutu totala non pe na ofinga mutu ngasa ndenge mona ngai mais teme internet c'est bima na onka loba ba tala yo yango loba mais so te pe maman na Fivette ba kokanité bala na ba sero kasi bazo poussa bazo tindike finga ka Fivette ça sale loro tazel loro te to kokangisa biso to na ba mikili toza boye nga so na kemi kina ola na makameza nkini te po kuna deya to kena eza ba mboka moto zwa na kena na makameza nkini lo sike ba sera pe ba ba nyama baba nyama po muto pe na tane ona mikilo va ke mikilo mo va pe so va ne mikilo mo ya bien o va ne mikilo mo ya pasité ola na makameza nkini do so ola na makambo na se ko za no eloro te na nga ngo ndito otanga na ko ba sera bibisa na tika ko bina na ete à la génération mon ngata ça na mukolo na ngai donc na tika ko bina na ete na yebi epete na yebi ete no ba ka bando kala quand même na TV ou apprécier quand même musana kasi te na tala na TV mais na tika nga ko yeba na ngai ete nga bat na yebi za ba Fivette la bat na yebi za ba nina vangu ona nga na yebi Linda ya kakol Linda mndele nga na yebi ngwana ba zite yamba moto ba bibi secret ba bina la bango tamorot Divine Champagne na yebi ete ah bon en tout cas ça c'est très bien mais conseil ni okopé ça nga lo banetika ma Fivette ça pour ça to cheka mais nga skana tant cheka te pas ani ndemo na Fivette te muto mwa ke muto ba finga ne muto aleki bango donc to mwa ke o finga Fivette aleki bango to mwa ke bo finga muto se bo ke mutana za tina ta ne loto bo finga poani muto nyonso na mokila za defo boye masoko nde bima pe mais ça normal et normalité ba c'est bon taille bogo wa bogo te bongo te te bo so te bongo fa va na kata ndaka libala ninga so ka vanda so ba vanda na comprendre ngo pété mais on ta taille mo za ba ventir au vanda ndaka libala to ke ngisanga bo dans ça lobby na kini yo répondre c'est rota la place aux atteints donc ça va l'autre ça rende bon depuis tout ça en tout cas merci à Nadine Windo l'original merci à HM Irmine Makumbu merci beaucoup à toi voilà to côté ce qu'on a sujet oyo Divine Champagne chanteuse au seul album single maxi single ou quoi et là on a zolingo bimisé la bateau ba yebi no te o mekano ko loba non na
Bon, Divine Champagne déjà a salé déjà single nae, na beti père à boulot, na beti générique na ngai, ba beti lenga ba simabil, ba beti lenga, na beti générique na na beti na beti maman Yvonne Ngouma, kamite bilo na ngai, mais so beti Divine Champagne na YouTube, bon mon na bilo na nga ba to pe bana pour ça. Vous faites déjà na YouTube. Na YouTube na Divine Champagne. Donc bon tala ngo bilo na ngai ça appelle soit non bilo quand on attend non dame pour ba tout ba comprendre. Divine Champagne hein. Divine Champagne TV. En tout cas, tous à bord s'abonner massivement pour Bolanda vraiment ba tube union soit artiste. Danseuse sous tes chanteuses. Malgré qu'il danseuse ici là, t'es pas soit matin à podium, bien mon bande longo là. Bilo retour, toi yo kana on peut moins dame ba tu vas comprendre na avant ba que non na Divine Champagne. Na bon mais mon père à boulot non peut sont pas présent na Marco Longo pour Divine Champagne na kotani na aye na musique né azane loka ba to ba grave mais aye écoute na producteur na Marco Longo déjà na producteur na donc comme ni Marco Longo ma ya mon père à boulot te malinga ngo mingi na yembela ngo pona ye père à boulaza lokola likito batela soke kwe pasuki bolingo eza lokola likito batela soke kwe pasuki nabo nanga ikozanga yo atashima yanga no eza naturel père à boulot na ebisaka mokili bakamwa teo comme si y a pas de nouveau ici comme mama na livre yankolo Zakomba père à boulot. Oh là là, ma bonne fona moko, je pense que la ndaku batu ba sepeli, j'en suis Neymar a sepeli, soldat Makasi na boang officiel TV. En tout cas, félicitations. Comment on a que outi na ki danseuse mais ozo palo là vraiment que mongongo ezali félicitations en tout cas. On père à boulot venanga compte Sami Samuel na Paris, elle là père à boulot le voir kufa. Na venanga René Labé donc il peut kutana nzemo pas vient pendant yemba na Ibra. To yemba na Ibra to sa na nzemo moto yemba na René Labé. Donc yepé aza azo yemba na to sa na featuring na présent chancelier des Ingwes. To yemba pe na. Ah oui, ça c'est très bien mais qu'est-ce qui fait que ba danseuse la plupart ba danseuse on na yebi ba msuba comme ba chanteuse et ça va mu ki omona ke batika d'abord ba vi wana o ya ki musicien qui chante qui danseuse avanda na ye mais la plupart to yebi ba mamu ba joli muluba ba Divine Champagne ba patience champagne patience bembo donc bien ça comme ra faut ba noyemba faut to kimi qui danseuse OK no koyemba c'est dû à quoi en fait. Bon on dit singa na mona kimi qui danse pas mais qui buzobele qui trop na buzoba patron so ba sala so yomoni ki na kimi na ki danse na kimi na ngam na ki na longa ki danseuse et que na kimi on s'était mais na longa que exemple sala mo mabe toujours comprendre to uta ba famille na ba famille tout ana caractère na tout ana comportement na donc tant to uta na banda kunda to ebite ndako place la place tangaka o ebite donc tout ça na éducation na mais singa Divine Champagne na éducation na nga il pose na éducation do na monde na bino o donc on monde ki nga na kimi na comme que ça musique donc et musalamo ya mabe ko potanezali nous so finga muto e bakuto teke na muto na finga sito ko kai na e yango wana mais conseil sur ko pesa pa ya na ngande ti BBC eza na regretter na ngo BBC on do finga fivete pona nini so moni ke fivete na problème faut benga e o solo na e na ndenga na bino keke na ba internet cité yo le so no côté di kofi yo no malam so ki ndo malam fallait pas ki ma kofi ngo pe na poto fallait ozala na e obeta ka ba conseil mo moni kete age na ngeke faut na vanda na poto mais vandi pe na poto obalite et lorote faut luka nzambe nzambe pesanga libala na vana ponzoto eza libo bantu mso eza libala bantu mso eza sala ba aventure te donc obino moi ke libala ezate na poto c'est que on aura fait libabe mais on a fait libabe photo moni ke naza na poto na sala lorote na kin na sala ke lorote na poto on na kin na sala lorote na poto na komo luka no to bato ba na kin na sala ba ko to ne rando donc o baby ça eza bien te net nga concerne pesa e donc ceux qui kameza na fivete fa ay banera ko benda fivete alo bana fivete ay ba pena ko benda pe ba wana kuna pe alo bana banga na katikati pe yaza mukolo nga na bina génération mona ete donc so ale ka lobi kam na mona normal te pa menga na génération mona ete ay alo ba kam na pona nini il faut za mtam ne ki danser zate ke oye oza danser ancien quand le baka mabe ya batondi mayote donc moi ki muto so finga pe muto faut tala pe ton finga muto ese muto nga ko kana ngai muto sa ko BBC na fivete na leki et sans parti pris hein BBC na fivete na nyaleki BBC na fivete fivete amo sikitoko fivete amo sikitoko makasi ya to tika ba G fivete amo sikitoko fivete tono na banana nzoto banana makone tonda batala amo sipale tana zo fivete ya tikilo sinda vanda yaza munena ya kati mais sina mipende tina makolo o vena nga kesa ka biso na
atinga divine ke tala tambola talukilanga ba chéri tanga ke lukele chéri na lukanga chéri likolumne le roi fivette pourtant na essayer likolumukera li bassin a bengalanga makasi te ngalinga basa bassin te ngalinga basa makominene va poulet rôti. En tout cas, c'est grave. Mais déjà, banze mono nyo fesili. Nyo seza de na chaîne na yo. Est-ce que quand tu motoye mana Ibrana pour la chancelier des Ingwesi ngo bato bozalem sous besoin dédicace boaka bango to ba soutenir yo. OK. 300% nanga obenga numéro nanga 085 32 65 55 1 en souka. 085 32 65 55 1 en souka. OK. Moi aussi to moni ex-patron na yo Koffi Olomide 2021 za na concert à Monene na kati U Arena. Et là, c'est vrai qu'il y a 2 années, le concert est bêta, mais fallait à Ozaki, concert est bêta qui n'a encore Arena et Koffi Olomide 2021 annoncé à Robeta. Mon ni okolo bana ex-patron na yo. Donc ma kamne talinga te wana maramna, nga pe na loba maramna ngai. Ya. Yo po lem so Robeta pe concert na a soutenir yo ya. Te pona de na producteur. Siko lukanga suna lobani. Ata ko produire na ok na ngati po bato a produira basuki boni ba ibra ba nani basuka boni donc ok na ngati non saka ya ngane na ok na ngoka e simaraka et bon siko soki na ndenga fote wana père na yo ye mutabimisa wana ki danseuse soki siko fo bosa moi fit moro boye obenga Koffi Olomide viet sanga poa neto mona basala pena ba patience atanga poa to beta featuring yo monte ke passa sa adinda passa sa yo kana su neto mona sana ba kari po komane mutema malamu komane vie ya mututu oro senge pe featuring ya boya te ngatangela nga ba danser ko tangela nga ba nani to tangela nga ba komba ba kan tangela nga ba danser pona yebi na nga ete asana featuring na nani nga yebi na journaliste no so a kota mambo yemba na yebi ete nga na lo ba danseuse. OK soki siko yo sala featuring na Koffi Olomide ondima non OK te pona sala mutaleki na sana chancer des signes de salata na roleka Koffi ayebi na maram tout ayebi ko yemba leki Koffi na yemba. Merci Nasukia, merci mot de la fin na poto kabwale po na Monique mabe koti. Mabe koti na nini? Mot de la fin poto chiter na biso. Mabe koti na nini lo bana mabe ngo. Te pona kamo yo muto bandi musala na yo za posa osala pe ba featuring ba to ba découvrir yo pourquoi pas ko banda ngona papa na yo o ya ndima ko engager tant que danseuse le lobby papa na komi ko yemba na posa featuring yo étant que un grand musicien to yemba na yo. Te atako tout ça na biku na Françoise Betancourt na kati ya Suisse en lingangote donc en linga tout ba featuring en lingangote donc si on a fallu fona dans ta mon katinga na ta msuka pardon le ba vient en faire ndeko na muyombe nde no sa na ye on ndeko na muyombe à côté tribalisme nzambe tika boy on faire na lele faut pas imba bien donc attention à un problème mon na monter mais sinon ka faire na yo ka bien consolanga et bon pour na homme acoustique yo posa musicienne déjà to mona ki homme acoustique ya faire rigola kana loko tala papa ni kesi mananga muyomba bi non tali mona muyomba ngamba sali te papa de la tala ki na télécharger on a téléphone on a retard papa mona muyombe jamais arata yango tant loko na konge gumba ma ofinga ya tabati mama ondena sala mukonge gumba bebi ndukange gumba te robini mundi mukonge gumba ma ofinga faire gola yango se faire gola so bina a répondre bango eza mabe ba kabose kasi ba bi meilleur acoustique de kabose oloba nini ye kutalonga kuna tampo na kingo atika ofinga faire atika twa vani ikabo so ofinga faire kana faire ye udikabo alonga kuna dasele kabo se clip pesa $20 bonena écoute futi obia ko le Adolphe par mois bando so $10 et bon mninga clip papa mbozi $20 alors kuna ya ofinga faire ça cancer te atika ofinga faire mais abi faire monini no me diamba bon te faire améliorer bien mais ça problème mutu muso za tansu na nzimpe te kanina mona mbeba faire bongo melano mutu so ba kosela ke makamu nzima na ngate faire melano bo ba faloni ba bina pa faire bike faire aboya bongo ba melata noa bon leader oboya ba danseuse ba melano yo ke melano ba kosela ke makamu Jésus jamais melano balonga rien ka bosa melano na nino ka bosa melano na nimoni na RTNC ka bosa melano misuna na esinge mbona ma via beta pena noa bi eve bo baya tangu sela ngata ta fa tangu na kosoni vite ko ki pardon nga mela bi côté. En tout cas, ce qu'on a lobby à toi chité na biso.
tomoni guerre ekomi ali koloka ya homme acoustique a fait rigola na moni monde chante na sele yo baza vraiment ya koyoka na te. Pourquoi? Parce que monde chante a critiqué qui homme acoustique ya fait rigola lobi rien à voir avec acoustique fait rigola kota ki studio enregistrer son aye a sali playback mais sele yo c'est lui qui a lobi non vieux wana komi ba 2 ans il faut ba bunda ba betana et comme un moment vraiment il y a pas normal et yindi dans la minute c'est ko yinda entre sele yo na manda chante likolo ya fait rigola manda chante ba banga te nga nini manda chante musicien munene ya manda chante ça na moya koloba likolo a fait rigola pesi petit frère ne conseil il n'a rien à voir ya mambo banga ah te ya repesa faire conseil te ya nani faire za leader aleke na 6 na mokilo so tuna ta mwana mke obi manda chante alba na yebi ete obi divine champagne bi divine champagne alba yebi manda chante mais yebi divine champagne yebi faire rigola. Bon, ngata na batmusu ba ngaka faire rigola répondre. Papa Lutumba tikeli orchestre. Hein? OK, jazz Papa Lutumba dédié on abi ya yo na tikelo charge. Yo zo diminuer. Mana jada mutama beta tana na vie ya ange nene ko binisa ange pane ange zo lorote. Tana vie ya ange nene koma. Mana jada ndoki atika loba ba faire pardon. Yeko na tsaka na ngai katelo ba bouton na pa. Merci beaucoup. Po. Merci. Loba moi loba suka pour ça continuer la question. Loba ngani ngana mta finga ferete. Ngala wande ko na muyo. Mo chanteuse. On a sous fanatique à faire rigolo. Moi était que on a des muta parti pour déjà na lignée moi déjà que yo elle mususu te. Na libu mama na biso. Sora ba mama ebi na ngande ko no muyomba zande ko no muyombi. Ndazali kama ko kabola wana to ande ko na muyombi. Wala bina ko na muyombi. C'est le siko que non. Koyemba pe simbi na ontoro ke bi na pe pas faire rigola. Te sona moni ke sina ko bata Jésus futela tambo na ki ata Turquie. Na ko ki ata Jésus futela tambo na ki ata Turquie ko. So abi na te po Jésus osalango. Osalango me akoba nga pe Turquie na ke na vani na luki na vani na ngai. Po bato bala ba poto ba sala lorote. Ngata ke Turquie na zona ngata mobile kuna ta koti na ngali bala. Po ba mazala ba poto minele ba sala lorote. Me ngana ke na ngati Turquie na zona ngali bala na banzo bota bota bana ngai. Et sinon, merci. Mot de la fin na yo ou message à Souka comme ça toka. Bon message sur ezaka ka ba fin na nga bo pesa nga chance bo pesa nga chance bo ka divine champagne bo saboli na chaîne nga divine champagne donc nazawa na ninga bino ming na bo sente na daigo la molobeli funéraire donc ba bureau na ngai malou mabe du chambre du commerce vient un peu prête na kina na bo sen soutena boss na Marco azo sunga ngai producteur na Marco donc so le divine bo mona divine ba TV divine bo donc Marco longo mam to sunga nga donc on a pc mambota trop ni 15 mananga na pc mambota trop na bo se souté Arlette mananga na pc mambota trop na pc Clarisse Macha ba pc mambota trop na Angola donc Arlette mananga azan Suisse mona ni 15 mananga donc na sepel ba tutu balinga divine champagne bo sabodé na chaîne nga azan posa benga divine champagne na bengi Nazali. Voilà, merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission. Un très grand merci. Nabino Toubozaki vraiment branché. Nabouang officiel TV. Ça, sous numéro na yo. Pesa numéro. Bon numéro Divine Champagne est 085 1 en souka. 085 32 65 55 1 en souka. Allez, bye bye.